Daniel Matondo, vous s'abonnez à la télévision Daniel Matondo TV. Donc Daniel Matondo TV, vous s'abonnez massivement à la chaîne parce que et pas de la fois comité c'est un frère qu'on se connaît bien, un frère qu'on a grandi ensemble, un frère oyo toza secteur moko. Donc babande musanza milibuso na biso et basunga biso pe na moi batoli poto ko koma otoko ko za lelo, c'est un ami mais c'est un grand frère na kati ya musala na Nzambe. Daniel Matondo le missionnaire au Azwami na mboka ya États-Unis. On a bengio ndekonangai avec un cœur ouvert parce que là-bas vous trouverez que le nom de Jésus-Christ de Nazareth, vous trouverez que l'amour du Seigneur, vous trouverez que la gloire de notre seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, Yesu Masia ya Nazareth. On a yebi bisika to utina bango etant to na musana nzambe ko rejoindre bango et bisika wapi otozo kende kino lelo. Donc na bengi bino bana nzambe nyonso bolinga pasteur de la foi, bo s'abonner na Daniel Matondo TV et na page Facebook beaucoup aussi ko s'abonner na Daniel Matondo officiel. Tellement bon là nzambe leke bele na kata vya David. Bon babi ke elamba na yekiti. Moi si d'accord que le David, on recombine dans nzambe ngo boete. Ata si babine na nzambe ngo ya yo pe David eleki. David ozo mona te ke yo sali roi. Ozo mona te ko za moto yo, ozo mériter ba honneur. Ozo bine na miso batu, bilambe zo kita. Moi ça David a tellement David. Ben mukolo wana nzambe a frappé qui moi si wana la stérilité. A frappé la stérilité parce que David a zoyé bakenga na zo kumisa nzambe nanga. Ata soki nazali roi, ata nazala mbongo ebele, ata nazala honneur, mais ngai nazali ko kumisa oya saranga. Nazali ko kumisa oya fandi singa de sika oyo. Bien mais tant que tu vas wapi David, tu vas toujours ba kombo ya batu. Ben le ba ko ba kombo na yo. Est-ce que mon loge sananga? Lobi ba ko ba kombo na yo wapi yo, wapi Etienne, wapi Joseph, wapi soki Marie, wapi soki nani. Bien mais Seigneur, dans les bottes partout dans mokili, ba ko Luka, bato ba comparer ba mona yo, ba bati ba moni bolongo na nzambe, casquette na vie na yo. Est-ce que mon loge sananga? Est-ce que mon loge sananga? Bako luka batanga kombo na yo parce que bien on marqué na kata libota na yo, on marqué parmi baninga na yo, on marqué na kata musala na yo, bako luka batanga kombo na yo. Est-ce que mon longi boko sananga ya ngoto ba wapi David bien David azala ka moto lokola yo accompagner ka nzambe na ye, lokola accompagner ki nzambe na ye, a s'approcher ki nzambe na ye, atika ki batras ndenge na zepsa moto moko bien o kotika batras. Est-ce que mon longi sananga 50 jours à prière bien e kotika batras na vie na yo, e kotika batras to ba ki yo ozali ko au conseil de 50 jours na prière na maladie. Yo a un problème. Yo a zali kolela. Au conseil de 50 jours na kolela te. O banda ki ngona kolela. O kosuki sango ne sengo. O kosuki sango na koseka. Bele ndimangai. Pa matenza bo to alikotea. O ya balongi bele. Azali zabo akosakate. Azali zabo asana bamoy. Azali zabo amoni samaka. Est-ce que molongi azalanga? Est-ce que molongi azalanga? Est-ce que molongi azalanga? Est-ce que balongi bozalanga? Est-ce que balongi si vous partagez? Est-ce que balongi si vous pas mouli botomoko? Est-ce que balongi si vous pas mouli botomoko? Mais Seigneur, na limite de comprendre. To komi na tango oyo ou bien to sambe la kanzambe ou bien to sambe la kanzambe te. Trobaki nzambe ya balongi azali nzambe ya défi. Nzambe ya balongi azali nzambe ya masolo te. Nengo ba moni bien bazali ko défiler wana. Il y a déjà des témoignages. Batu bazali motivé. Nengo to za la catégorie batu mo bazala biso ba sambe la wana. Bien mais esengo e wapi. Nanu ku to komi sur 40e jour te. Du fait que bazu sérieux la prière. Pour ma biso bazo zela. Tant comme on nous permet, c'est là comme permet la prière bon on a bando gêné. Tant comme akota suka. Tant na zela na ba banda. Ce qui va bandi ba comme kota suka na bandi ko prier. Bien aimé. C'est le mensonge du diable. Quand tu trouves l'occasion, il faut qu'on saisisse l'occasion. Quand tu trouves l'occasion, il faut qu'on avance. Parce que attention on lien qui me connaît qui me bâtit dans le côté. Attention aux alliés qui sont dans le côté. Quand tu as la prière parce qu'ils ont besoin de ça, amen. Loba amen. Est-ce que mon longue a sananga? N'a pas senti que l'autre place que ma longue bazali. Loba amen. N'a pas senti que ma longue bazali. Dans un monde appelé que dans un ma longue sikamoko. Dans la ligne à mon akabino boy. Ce qui n'a pas dit qu'on sentit que dans un monde a besoin comme. Amen. Dans un monde a besoin bouger. Ouais, non senti que dans un mon côté. N'est-ce pas bien né dans awa dans Santara air mo isolé na mo la air mo nga mboko mais quand on a mon abino boy bien na zo sentir que dans un imo côté est-ce que balongi bazana ngai est-ce que balongi bazana ngai ya mona bisimbo to moko bien Seigneur ba fondement nyo soit diable ko kwela kasa vina yo bien aimé
nalingaki lelo tomema biso lisusu parce que chaque semaine toali kokende tozokota na profondeur tozokende et matia na biso beneme eza na baspect mosusu na tolobeli yango te ezali mpe important beneme fo tokode kolobela yango beneme ezala connecté makambo koloba ezali ebele so moni bajour ya semaine toyoka mpenza kome système mingi te mpo bate beneme tolingaka ntango toye tozala mpe na ta ya prière mais tobandaki koconseille bato nyonso ke beneme ta ya prière fe ezalaka ata mpe ya koyoka fe ezalaka ata osambeli 5 minutes soki oyoki maloba bien eke maloba wana ocomprendre ekopesa yo foi moka baraison tolobaka moka baraison toteyaka parce que la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend c'est la parole de Dieu yango ntango oyebelebe koyaka mbala moko te obandi osambela te lingaka ntango oye oyoki maloba okoyoka nde ekopesa foi yango muteke omema yo na prière bien bien eske ozali kolanda ngai tolobelaki likambo ya support de la prière makambo etali support ya prière bien bien toza na 3 support ya prière tolobaki bien bien ya liboso ezali connaissance ya parole ya nzambe ezali support ya prière bien bien support ya prière ya liboso ya mibale ezali la foi audacieuse ezali support ya prière moto akoza na foi te so azali kosambela akozwa eloko te support ya prière ezali mpe foi troisième support ya prière ezali sanctification moto mosusu ako osambela ebele mazali kotambola kobanga nzambe te yebake biloko misato ezali basupport makasi ya prière yango bene betanga komi ntanga koloka maloba na nzambe ntango tozali kopesa batémoignage ezali mpona elendisa yo ntango ozali kokota na prière okota na molende loba amen loba amen parce que toyoka déjà est ce que molongi so partagé est ce que molongi oza présent nalingi lelo mona bino actif nalingi namona bino présent bien aimé est ce que molongi aza na ngai nzambe apambola balongi nayebi ke lelo bien aimé eza lelo ezali lelo tika nzambe balongi bien aimé apambola biso bisika nyonso tozali balongi pamba te kembola nzambe bien aimé yango moto ali partage na biso katikati na esika oyo nde toloswana ndeko moko alobi nanga paster ntango ya kobandaka falo obandaka nanu o nzambe tobandi na yo nzambe zala na biso zala alpha omega nzambe prière ya balongi ebandi nzambe yaka ndeko abi nanga me paster namona kobandaka prière abi paster kobandaka bongo te oyembala moko falo obandaka nzambe tobandi tofongole elongo na yo ndenge tomesana beneme nzambe tofongole elongo na beneme te avant toyawa nzambe azalaki déjà oyo paso kota après 5 minutes akuta biso na nzambe nga nafandaka déjà ski 1 heure de temps avant sadi nzambe aza déjà eza likambo te nayembela moko te beneme yana sali ndeko na bindeko yoka so okutela moto aobela sikoyo obanano nzambe elimbisa masumu na nga nzambe petelo nga na makila ozwi retard oza na moto alingi okufa wana osali osambela ono de jésus tia loboko yo bandina kotubela masumu ti okosilisa kotubela masumu ti akufaki motu fota la vie no feza tout le temps connecté na ngona nzambe faut toujours une relation permanente na ngona nzambe est-ce que molongi azalaka ngata na yaka na obandaka te oh tofongoli alf te asa yaki déjà ça dit tokota tobanda to papa tobandele pai na nzambe nzambe akita sala moto na moto bisika oza temi koza na chaîne prière oza liboso na nzambe ntango okoti kotaka déjà parce que toi la terre comprendre te zalaka déjà liboso na nzambe mpe c'est connecté avec Dieu est-ce que molongi aza na ngai yango na prière ya lelo na kanisa tobosani te avant tocontinue toza na ndeko na biso moko nasi biso toyebi ye ndeko na biso apesaki biso témoignage la fois dernier sere na biso tania nasi toyebi ye malamu oyo apesaki biso témoignage kati na esika oyo autaki kobenga ngai asepelaki akumisa nzambe na ye asepelaki akumisa nzambe na ye parce que boyebi makambo esalema mpona ser tania biso toyebi témoignage monene oyo elendisaki biso loba amen nayebi ke towana esengo biso nyonso ya koyoka ndeko na biso oyo parce que azali ndeko oyo apesaki témoignage ya biso toa témoin ya témoignage wana et asepelaki lelo apesa nzambe merci boyebi makambo nini esalamaki mpo na ye boyebi makambo nini biso tosili kosala mpo na ye e sikoyo asepelaki aremercie nzambe mpo na yango nayebi te certaine oza na biso nakoti papa nakoti
to ministère na so tani aza na ligne ndeko certaine ya ba obo yebite certaine ya pesa ki biso témoignage munene awa to linga ki lelo lokola asepela ki aloba to linga ki to pesa e maloba bene bebo yoka témoignage ko ya affecta ki batu témoignage ko e bongo lisi batu mitema témoignage ko estini batu ba ke de ko sala ba relation ba ke de ko sek boko bongsa ba relation na bango na batu bazaki na bango na binemi na batu bazaki na bango ba problème batu ba bengi batu ba bongsi ba fina bango longo na nzambe batu ba bongsi ba fina bango longo na batu ezalaki témoignage munene sera na biso Tania oyo azalaki na kati ya ndako ya libala pendant 8 ans Oui, papa, 8 ans. 8 ans oyo Ensemble, 8 ans. 8 ans bafandi ensemble na bayine pendant 8 ans na 8 ans wana bele mais asiyai kobota te et ye moko ya comprendre que problème na ye ezalaki pa na ye te problème ezalaki na mbanda oyo abandaki kobima na ye parce que na Kinshasa abandaki kobima na mobali ya bato lokola abandaki kobima na mobali ya bato ye moko ayebi ke problème na ezalaki ndenge abandaki kobima na mobali ya bato mpe akomprenaki ke likambo na ezalaki likambo ya hôpital te na bandeko bayebi histoire te tozomeka kosala récapitulation mpo ntanso tokocomprendre te tolobaki biso balongi tolingi makambo wawawawa te tolingi tosambela nzambe oyo azali komonisa yango tobi troisième support ezali sanctification mingi tosambela awa bakozwa parce que bazotambola na nzambe bazotambola na kobanga nzambe mingi mpe tosambela na biso bakozwa mpe te mpo ani parce que baza na kati ya distraction parce que losambo ya moto masumu bible elobiki eza makelele na matoi ndeko oyo akompele ke solution na ye ezalaki na ye moko te solution na ye esengelaki na ye aluka arepare na mbanda na ye oyo abandaki kokende kobetisa motema pasi mbanda oyo abandaki kobima na mobali na ye abimi na mobali na ye beneme aluka ndeko wana boya kolimbisa ye aluka ye na bandenge nyonso beneme na seigneur ndeko wana boya kolimbisa ye aluki basala nzambe alukaki na façon nyonso pour que solution ezwama beneme ya sala ki part na ye tango asilisi kosala part na ye beneme tokoteki na kati mabondeli tosambelaki lokola nzambe balongi adesevaka na ye te beneme le seigneur nzambe ayakopesa mwana ndenge akomi lelo boye soko lingo na témoignage ya beneme landa yango tosalaki yango soki 3 jours me batémoignage wana nakasa bandeko nyonso koyokanga na si bozala kosepela loba amen bandeko boyebisa oyo bolandaki témoignage wana na sincérité motema moto akopesa témoignage azoexplike réalité ndenge ezali azoexplike vie na ye ndenge atambulaki azobanga mabe na ye te azobanga ekobo na ye te azoloba yango na miso ya bato nyonso abangi teke mobali na azoyoka abangi teke bandeko bazoyoka abangi teke baninga bazoyoka azoloba yango monisi yo ti lelo okokaka kotubela te yo ti lelo okokaka kopesa témoignage te témoignage lelo opesaka te mpo na nini parce que yo moko ozana osire na vi na yo te mingi ya koloba ezali certaine nzambe apambolo tolingi yo mingi na kati ya balongi lelo toyambi yo lisusu tozwaki ntango ebele na yo tolingi quand même pendant même 3 minutes 4 minutes tomeka koyoka yo moke na bandeko so bazolanda yo bandeko nasi boyebi oyo nini esalamaki akopesa biso na oyo eza na motema ne boyebi tabengaki nga ayebi ki alingi aloba epai na biso certain atopesi yo maloba. Merci nzambe apambolo papa. Bonjour, bonsoir, ndeko baza na pupa biso toza ntango bonjour nzambe apambola bino nayaka na remercie bandeko nyonso basalaki arte ya kosunga ngai na bebe vraimen nzambe apambola tozokaka te ene moko fo obongisa telefone oyokinga papa liboso yaki mokutu mwa bien sikoyo okomi na se oyokinga liboso alaki bien sikoyo tomoyi oko na se allo toyoki yo te liboso mpona ezalaki bien peut-être réseau lokaka mwa makasi te tozoko bien te liboso kunene bandeko tekino mwa bien sikoyo nde bebi na bien nde bien position ozalaki mwa liboso oyo lobana na position liboso okinga sikoyo toyoki mwa bien napesi mbote ya bandeko nyonso oyo bazolanda biso
Bonsoir, Mandeko Zabutu. Bonjour, Mandeko Toa de Atongo. Zamba Pambo, Papa Daniel, Matondo, Papa Daniel Watikara. Bana na yete, na ba prière, Banda Congo, Assemblée la Pona Biso, Otungisaka ye, Abonde la Pona Biso, quel que soit, Erata 4 heures, so bengi, ceux qui ont en ligne, Akobonde la Pona. Zamba Pambo, na 36 jours, wana, au papier sakanga na Kotara Mabondeli. Vraiment, Nzamba Salanga Marambébélé, Abixera malade à Tibère. Après, aussi sa traitement dans la Tibère, na bande Esaïka Bajou, Nzamba Eko Soumane, Eko Joazel. Amen. Allô, oui, parce que tu as bien. Merci beaucoup. Nzamba Eko Soumane, Eko Joazel, na Eko Bota. Vraiment, Nzamba Pambo, pas d'année, na boti bien. Na boti na Kenya, Marie Bitombezaki, na boti na césarienne. La problème est qu'il déline. Il y a un motu là qui veut césarienne. Il y a un motu là qui n'a pas bon moi. Moi n'a pas bon moi. Il a comme ça qui on zambe. Au moins qui va vidéo na publier qui tant on a qui na zem na leko bina na pas. Na on ta bina bina ça va vidéo bina bina. Au comme ça zambe ya balongi oyo ayo kila kinga mawa alongola ki malédiction de la vie parce que j'étais maudit à cause de le somo. Mais alobi na biso na des chroniques alobi na biso soki omikitisi olukinga obondeli ose séparé na masumu na yo abi likolo koyanola akosa ata aza fidèle yango na fidélité nekokisama likolo ya vi na ngai atalaki mabe na ngai te ayokelinga mawa apesi ngai mwana mobali akomisi déjà 2 mois asali biso so ngolu amemi biso na mboka ya France donc nzambo aza bien yango na pamboli nzambo azo continue kaka kobundela biso toza mpena na kati ya kosalela ye mpo nayebisaka ye loko lokangoli ngai na masumu loko bimisi ngai na osepare ngai na relation oyo na koserve yo na ozongela so nzela wana te lo naye kobisa ndeko moko ntango osala repentance sincere oyebisi nzambe elimbisanga kosuka wana te yebisa nzambe papa aza papa na biso bana kosala lisusu te yango nde papa alingaka koyoka alingaka koyoka mo wana parce que nasala nga batubela yokelanga mawa yokelanga mawa soki nasengi pardon na mati ngomba na gene na prier okita nanga ngomba ntango nazokita directement nazokende baba naokeba hotel naotambola me mokolo ebaki na papa nakosala lisu te kangolanga yokelanga mawa longolanga awa soki kobetanga akiyobetanga ata mosika me quand même na lilongo esiko ayokaki losambo nzamba yanolaka priere oyo eza na volonté na ye priere eza na volonté ete nzambe akota yango te lokola amonaki volonté eza wana abolinga nasala ekobo volonté nezalaki wana se so otiki nga seki olingi nakota na lisumu me longolanga na etiki omemanga esika oyo ata okoyokisanga soni obetanga me toza na yo atikaki ngai mpe naprometaki ye na koservir ye bibelo biso prive owumela te ekokisa yango nango aservaki nzambe kaka na church na biso pa daniel ayebi nazalaki kosala nzambe na mipesaki nazalaki mwasa libala me na mipesaki kokela na biglise nakoma liboma parce que nayebi ye déjà naza na maédition likona mpo balobelaki ngai kutu ya kobombama te balobaki yango ya publique elataki nzoto parce que bilobi maédiction sans cause eza mille sans effet avec cause ya na effet donc nayebaki oyo nazalaki place nazalaki yaki deya pe modi place ke nanobima na moto aza kisi nazalaki conscient nzambe abenganga matoi nayokaka te nazalaki conscient na mo nazoyeba mais lisumu wana yanko papa ouais moi totanga kombo eza te parce que koza na sekere etali bana na nzambe nzambe deja bande kotalisanga azalaki na mabongo ya mabe mbongo mabe makamba mabe ande koyebisanga kokende kuna te nga siko na ndenge na koboya na ndenge osaka teti parce que nazalaki na posa babie maternel siko nini oyo mwasi wana alobaki na yo mwasi wana alobaka no mpena nini rapelango bandeko oyo baolanda awa bandeni papa mwasi oyo alobaki no makambo alobaki no mpena makambo nini ntango ezalaki badiscussion ntango esalaki ke makambo eyokani eyebani wana ntango eyokani eyebani ezosamba nango me nakotaki profondeur nango te nakota mpenza mipesaki makambo yango nanu mpenza te nazokima naokendaka naoboya eyokosaki donc mwana nzambe asambaka rapidement mwana nzambe asambaka rapidement me moto aza na ye na bopagano akosala ne kombele aumela bombama na ye bayebi na bango te me telema na nde osalela nzambe
na ndenga bosolo nzamba alobi na nga bendanga matoi na tika na okatele za moko bake kofunda nga ba mama mo sona sambisa ndo finga nga na miso na tebele tema na oka sone na bana kotsapeka monoko na otsa tembe na kona kubikitsa te te ko ebisanga na ko discuter wana échange ya parole ayibisinga obota te avec okobota te bota batala yo okokamzeme kokota okutu ata te bonga pe na répondaki oui na kobota te na mobali na yo mais na kobota na mobali wa vie na nga mais je na répondre bongo malobana ezaki na fait pour oli na tika na continuaki na vie wana ya mobulu na continuaki parce que bible bipekisi biso vengeance na vengeance ki nde na venger bon nzambe pa zaki ka contre ngai amoni ki na mande ko kata bon papa atika ki ngai na sali vie na nga ekomaki na temps on a ndo senga pardon nzambe ayokelaki ngai mawa a déplacer ngai na Angola moto na kina Angola bitumba libana na nga nazaki na sengo te nazaki na kimia te na koya ba jour bitumba ezalaki makasi mais nzambe aza bien oko abeta abana ye po aboma te malgré bitumba ezalaki me mobali yango bandeki kaka kokapela nga azolesa nga azosunga nga afaire voyage biso toke Brésil ndenge moko na Brésil ka ndemo na nde kobota a partir de Angola na bengi nasengi pardon ntango nakoti mojindo ya priere na nde obondela bayesi nga fo boyokana na mwana mwasi makambo eza mpa na ye soko bato ya quartier bandoki ya quartier baprofite kaka na maloba mwana mwasi wana baprofitaki na ona famille na ye profitaki bakomi korapele ngango oyebi ke soko obota te boswanaki oyebi ke mwana mwasi wana boyeboye na ndo bate aza nzambe te aolimbisanga so alimbisinga te nzambe aolimbisanga na nde kaka koloba bon nakota ye mojindo ya priere ti ye kosalaki na benge na ese mama oza na raison vraiment natambwisa vie nanga mabe oyo nasalaki ezaki ndoki naza digne te mais so nazwi courage ya kobengaka yo mpo nzambe apermettre nabenga olimbisanga afingi nga susu afinga na mama nanga kufa apo abinanga pardon mpo nafingi mama na kufa aza ayebi eloko te mais yo na olobisaka o te ozala akompani ke na obota te akanga motema azala bafoto na nga ti lelo bafoto na nga nazalaka na nokanga na mobali na ye alongola ngo asimbango alakelaka ngo mabe alakisa camarade na nga tozala ne pire azosaka azopupula na miso ya mwana mwasi wana mais mokolo nazwi zemi nabengi mwana mwasi wana aza zemi a 4 mois mwana mwasi abi oh mon dieu c'est pas possible totuna eza kuna balakelako mabe eza possible te ngabi non c'est possible avec Dieu parce qu'alobi soki obombi mabe na proverbe 28:13 okeli liboso te mais soki oavoué yango mpe otiki ozwaka miséricorde ngai se nzambe ayokeli nga mawa oui alongoli nga eloko wana malédiction atalisinga ndenge nazalaki modi alongoli nga yango nazwa zemi le 31 pardon les 25 décembre je crois tokoma na 2019 tokota 2020 nalela makasi takenda veye te biso veye na biso ezalaka na telefone na pas d'année na direct obondela mokolo yango na bai non nakoka te incompréhension ya libala nzonga nde nazalaki deya na bebe donc nzambe asali nga deya nazoyeba na nga te nazosambela le 31 nazoseme nazodéclare nazosele bapriere nazalaki vraimen concentré nde bato bazalaka le 31 azoyambana azokanga bafoto nga azalaki bongo te nazodéclare par la foi na bisene nazoshinga mwana na makila na yesu na mwana nanga mpe mwana te naza molongi toza balongi nzambe rapela nzambe 30 jours wana papa Daniel apesanga jeune wana nazogene nazosanza makila nzonga nde nazalaka na tibere mais natika ye jeune wana te naogene na tibere nazomodere na tibere na nzoto nazalaki koprie naokota bazamba mo ezalaki pembeni na biso na Europe na Espagne mbula ezobetelanga na nzoto naorape na bi Seigneur okomona ta jeune ya makasi papa apesani nga te na gene na tibere na nga te fo sala eloko moko fo sala naza mwana na yo kobetanga ntina niveau te nayebisaki o na osala lisu te bon problème eza te lokola yo boyo opesanga mwana apesanga mosala bona mosala eza te na malade na chômage na stérilité nyonso wana osali kaka nga mpo nalingaki mobali wana yango lisumu nyonso mpe eleki bamasumu nyonso ngabi naza mwana onasalaki erreur nazalaki mpo na mbongo te famille nanga eza pauvre yango nasala napesi te baraison nyonso mpo aza papa na nga bon aza papa moko ayokaki nga alingaki nga mingi alinganga mingi abi na osepelisa yo donc ntango kaka naosisa bakisi na nga bayebisaki nga nake ntina 2023 mpo tosala traitement
ya kobota na mobali bamona problème mpa na biso mais nzambe aza nzambe mawa le 14 février na confinement abi nanga ozala confiné na esengo nazalaki na confinement na esengo bato baolela confinement bamasque ngai nazoseka nazoyeba nasepele na confinement makasi parce que nazalaki na bebe libala ebongi esengo masolo donc nzambe asalaki nga bolamu afuta balukaka ye ayokela nsima yango na ngai koencourage bamama moto nyonso aza na problème aza difficulté likambo na ewumeli vraiment so moni ozomona loboko ya nzambe te olemba te persévérer luka nzambe comprendre luka nzambe na bagene tambo na kobanga nzambe salaka repentance mingi sincère nga azalaki makasi démon te azalaki mingi nde repentance sincère parce que nanga mona azalaki nde démon yango na ndo boya nango kosala bapriere ya komba me nakoma soki kosala priere ya komba ntango nzambe akomola sansi kobanda kobotola mwana wana epa mwana nde soki korécupérer parce que nazwi courage mpo nzambe alimbisaki ngai nzambe apesi ngai bebe kitoko bebe wana vraiment aningisaki donc bebe moko bandimaka te bayoka lokola kake ntango bamoni publication bayotuna nga omeli kisi nini nayesi bango nameli ni paracetamol mais nasalaki hydro ya makila na yesu yesu alongoli lisumu na vi na nga yesu ayokeli nga mawa alongoli mabe na vi na nga apamboli nga apesi nga mwana esi bongo te apesi biso voyage toye souffrance mpo nzela ezalaka ya kokanga bando osimba te yango naye kopambola nzambe lisusu azokontinue abikontinue kosalela nga kontinue kobanga nga papa alobaki tatolaka mpona to totatola eyokisa satana soni otatolaka mpe makambo nzambe azosala mpe biso makasi nzambe mpe azosepela toza koadore nzambe eza mpona vantar te mpona esa ye nzambe kosala lolendo te ye mpe ayebisinga komi kotia mwana publication te oyokinga mpona nando kobota te ayebisinga nalali ayebisinga komi kotia mwana publication te na bino akobota te mpo na bikomi kotia mwana mpo ayebinga na publie akalanga mabada ne nayebi nalela nanga kopiblie parce que nazalaki motu monaka na erese te esengo te namona sikoyo kozwa kimia na mingi so na publie photo bato baotia bacommentaire ezosalanga bien ayebisinga komeka te nga bino omeka te na otia te me na ndotiaka yanga moko naye kobota na kimia nzambe asalinga grâce yango napamboli nzambe mpe ndeko nyonso azwaki loboko na ye asambelaki mpo na ngai oyo atiaki ata 1 euro na ye 1 dollar na ye oyo atiaki combien na ye vraiment nayebi bino te nzambe ayebi bino do nabondelaka nzambe mikolo nyonso nzambe balongi nzambe amona mitema nzambe avisite yo alongola liwa alongola maladi apambola te yo mpo kotémoigne mais akomba na kobanga nzambe tika nzambe apambola bino nazwaki mbongo mpo nazwaki yango nakomi kaka papa émotion nalobaki bonjour nabi papa émotion to nakorépondre te nakoloba te esalinga émotion parce que bato bakabelana bango nga te bakopromete mbongo parce que à cause ka lisumu aka moko wana bakabelaka nga te basunga nga te nalukaka nazwa na nga te mais du coup nzambe afongoli bamitema bakomosunga nga basens social bazosunga nga nakomi donc ata naza na ebele te en attendant nzambe azopesa aosimba mitema bato yango naseka papa daniel émotion nzambe apambola yo nzambe apambola ndeko nyonso akontribuaki vraiment kangama na nzambe kangama na nzambe kangama na nzambe l'état est mauvais l'état est mauvais l'état est mauvais nzambe déjà makone eza na sur le terrain totambola na kobanga nzambe kozala malamu oza beni awa oza mpe beni na lola nzambe apambola bino merci namoni mwana zana jote na mokeko toyoka na mwa makeli te mwana avandi na ye azoloba na ye koloba na ye soki esalama lokola nga nalingi toyoka tia na micro tia na telefone mpe meyeba loba te yo lobi trop soki ya koloba te nzambe aza malamu nzambe na ngai yeyo bébé miso bonjour bonjour azosaka na ye papa nzambe apambola bandeko nyonso bacontribua mpona likambo na vraiment naza nango kati siko na banzambe nalongoli dime na nga offrande na nga nazoyesaka nzambe aoriente nga nasala nini nzambe asunga nga vraiment nzambe apambola bino apambola akoza bebe oyo naza beni merci
bien aimé toyoki mama tane mamba lobi soka zolo bepesa nga émotion parce que nayi batango ni tolekisi na ye tolekisi batango ya kolela tolekisi batango ya incompréhension tolekisi batango ya guerre ye na mobali na ye er moko mona esenga parce que mobali nyonso na ndako alingaka mona mwana mwasi nyonso alingaka mona mwana topase bamoment moko très difficile très difficile tape si yoko kanisaka yo moto opase bamoment difficile parce que ozobota te yango mobali nazolobaka kosala boye to yango yo moko poko mobela besto moko mozo ba problème belé ozoka saka oza yo moko nzoko zoyeba te ke nzela oyo ozoleka bato balekaki yango mpe bazali sikoyo eloko eza important ezali ye alekisi yango ndenge nini eloko ya liboso oyo faut retenir ayebaki fondement to source ya problème na ye ayebaki yango mingi toali kosambela mais tozosala semblant koignore basource esika baproblème naye ezala makasi yango wana ye ayebaki yango source na ye ezalaki nini alobi ke parce que abimaki na mobali ya bato ndenge abimaki na mobali ya bato mwasi wana akomaki kosaka akomaki koloba wana azoloba na ndenge boye tozomona mais na ndenge molili makambo nini bandeko kosalama parce que soki moto akomi na niveau aloba boye oyo ebatami kozala nini toyebi te moto mosusu akoloba aza ndoki mpe te mais maloba na ye bato bakoki kosalela yango kindoki ya libota na bino ekoki kosalela yango environnement no kindoki na yango mpe ekoki kosalela yango meme kaka bato mosusu bayaki na bango azolanda kaka ne baoloba ye mpe aza ne ndoki akoki récupérer kaka maloba wana parce que makambo ebele ekomela biso lelo eza lie na bamalobo baloba moto wana akoki kozala mpe ndoki esalami tout comme mpe moto moko boya récupérer kaka maloba wana asaleli yango ndenge tozwaka témoignage ya magicien moko abomaka mwana moko ndenge wana mwana asali erreur mwana asali erreur mama nazofinga ye te okende kokufa magicien a récupéré ka parole wana okende kokufa ntango magicien a récupéré yango mwana osakaka na baninga na ye magicien asali ka parole wana bazwa mwana wana batutei na mutuka mwana wana akufa bakanga mama na ye ndoki mais en soi ezalaki mama te magicien nde a récupéraki parole wana nde asaleli yango likambo nyonso tokutanaka na yango lelo tobaki eza na bafondement na yango eza na basource na yango eza na likambo moko te ewuta ekweya par hasard eza te siko soki yo moko ozali koignore source ya problème na yo yango ozomona place tozosambelaka na baprécision te tozosambela na loyenge ndeko alobi ani alobi ke ayebaki yango ezalaki soki akoti prière asambeli ntango akobima omona azongeli so via mabe azongeli so via loyenge mais awutaki prière ndenge omoni tokota baprière ebele mais okokota prière osali baconfession nzambe naboyi mobali wana nzambe naboyi barelation wana naboyi bacamarade wana naboyi via boye ntango okozonga lisusu après prière ozongeli même vie yo sikoyo ozokanga kaka ke okendaki prière nzoko ozoyeba teke ntango ozongeli so vie ya masumu eza c'est comme si neti otongaki ndaku yo moko susu obuki na susu ndaku yango yango okomona okosambela mingi okozwa te parce que ozosambela okoti obimi ekorumela okomona nzambe te ndeko oyo aboti akendaki na hôpital te alobi na kozwa susu traitement te je comprends que mon problème eza nango spirituel eza kaka likambo na réparer kaka lisumu oyo ngai nasalaki mpo na nzela nango soki na réparer nde nazwi bien aimé prière yango wana prière eza nango koganga te yeba oyo oza nango posa yeba réellement fondement na yo yeba fondement les mauvais fondements de votre vie bien aimé yeba yango soki eze wuta na bambongo oyo liaka soki eze wuta na baproblème oyo oza nango par-ci par-là soki eze wuta na baniongo oyo oza na yango soki ezali kowuta beleme na mibali ya bato oyo ozwaki soki ezali kowuta beleme na bacoutume oyo influençaki bino soki ewuta na bandako ya nganga oyo bokotaki to baparent bakotaka to bakoko bakotaka mpo motu nyonso tozali awa beleme soki okolaka na mbongo oyo bankodia soki okolaka na bambongo oyo ezaki na basource ya mabe quelque part bafondement wana ekoreklame yo siko fo yeba yango eza nini otanga na mbongo nini obala na mbongo nini ovoyage poto na mbongo nini omoni ke yaba na ko s'attacher na ndeko wana histoire na yebi yango parce que il aza mwana banda Congo aza mwana tozala na ye asatacha ki na ndeko songolo parce que ndeko wana zaki na ba moyen nga na yebi ndeko wana ngai personnellement na yebi très bien ndeko azolo azala ki na ba moyen na ye personnel donc parmi bato ba ki na ba moyen na quartier ye azala ki parami
Si on a matériel, tout ça, maman telle, il y a dans le quartier, moi la jeune fille, mon gars, propre, il y a bien, à ce dans le quartier, alors, bateau, il peut pas ça, qui va donner le bisou, bah, là, à témoin, à combien qu'on a d'ailleurs. Si on a un matériel, il y a un moyen à se détacher na ye ezate pour essayer de rejoindre quoi ngwana essayer de rejoindre moi loko kosomo ma sous-vêtement ngwana essayer de rejoindre biloko ne basi ngwana mafuta ngwana nzoka quelque part ezaki fondement o ezo salama au plus tard et comme compliqué autant bulanga na bato moko kala soit disant que beaucoup de bosangani bozana bino yo e bakite ba conséquences que peut qu'on a dans lelo o pe yo bosana yango bien aimé ba élément maman na biso a c'est tellement important de la monde que ça té inégal sur lelo Alobi nyonso lelo. Alobi vraiment nyonso. Parce qu'il nous a parlé des fondements aux acquis sources. Maintenant, qu'est-ce qu'elle avait fait? À côté prière. Tu as dit que c'est côté prière. Mouta ko sambe la pona yoko leka yo moko azalite. Nazo bande la phrase yo mto comme un prophète songolo lo binini prophète songolo lo binini te bien mais muta konsambe la bona yoko leka yo moko azalite muto yebi problème na yoko leka yo moko azalite muto azana ba vraie phrase oh ezali pendant qu'on exprimer réellement ton problème qu'on leka yo moko azalite. Tant que yo moko au côté le matin, attends ma pasteur ba telemi. Bien aimé, oh comme ça nous embêter. Tant que yo moko yebi qu'on s'est sacrifié té, attends ma pasteur ba telemi. Bien aimé, oh comme ça nous embêter. Yango e pas ba longi tozo ki so mutu nyoso. Bien aimé, quand ta prière, Lukanzambe, c'est sacrifié, jeûner, salaboye, tozo e bisango moto nyoso parce que yo moko faut telema. Biso basala nzambe tozali wana pona ko accompagner bino tozali wana pona ko soutenir bino ana longwaki na ndaku na ye aye na église na 1 Samuel chapitre 1 an ayaki na église ko sambela na suka na yango de Samuel ayaki abodeli pona ye pona ko impacter prière na ye mais an asambelaki siko lelo biso tokoma na biso ozwaka mbongo tindaka na Congo bosambelaka pona nga bokendaka montagne mpo na nga bosalaka be mpo na nga sikoyo yo moko osali yo moko ozosali balongi tolobi eza bongo te balongi tolobi moto nyonso na droit akutana na nzambe c'est vrai il y a une particularité nzambe asala basali na ye mais toyeba yango bien moto nyonso toyini tofaire comprendre ke soko oluki nzambe te yo moko moto akolukila nzambe koleka yo moko aza te. Si comme homme de Dieu bazana pour nani pour se soutenir yango sika to benga pasteur sambela pour nga oui nako sambela nako gêner pour na yo nako lukanzambe pour na yo nako kende zamba pour na yo mais yo moko pe sambela na kanisa côté wana na bêtise c'était to se comprendre bien rôle na biso yali ko soutenir bino na kata prière rôle na biso mais yo moko pe sambelaka to se mettre d'accord tika loko tungisa maka soki yo moko to sambela te po mosala nzamba ko sambela mais soki yo moko za kata prière te au fond aloka porte distraction ekota na okaka nzamba ko kita aya ko pambola yo benga kitaki na jardin d'Eden ayo kuta yo osali masumu abana tuna su ada ozawapi ona sali masumu mais ngana yenza ngai nzambe na ye ngai yo nzambe na ye ada oza wapi donc ngana ko stoko osambela to bundi to bomi to mais tant nzamba zo kita pambola boye ayo kuta on hôtel butu wana sala ki ayo nzamba pambola yo ayo kuta on boîte de nuit ako pambola ndengeni butu wana bo nzamba zo kita yo kuta yo ayo kuta na ba téléphone mibala bato butu mukolo wana nzamba kiti boye alukia yo kuta na yo ayo kuta sio likamuni lipambo lia nzambe bazwaka ngo na présence na ye yango balongi tolandi témoignage topesi nzambe merci mpona sere na biso tania mpona oyo asili koloba mpe alobaki mikolo elekaki lelo abakisi su mwa ndambu mpe namoni lelo alendisi biso su mwa ndambu oyo alobi bien aimé elobi nyonso yango bien aimé le seigneur
nalingaki bisika ozali ocomprendre ke etango se ekoki nzambe oyo asali certaine sans amela kisi na nzela prière alobi akendaki bazamba ya Espagne akoti na bazamba ya Espagne bambula ebeteli ekuna na kati ya bazamba apasi bamoment très difficile 30 jours na kati ya prière lelo certaine aye wana azokumisa nzambe aza jeune fille te aza jeune fille neti yo aza kitoko te aza kitoko neti yo sadi nyonso oyo otiaka mafuta yeba tiaka yango babote oyo otiaka wana mpo ozala bien na miso ya bato yeba sala yango mais soki ekomi ntango ya koluka nzambe eza ntango ya koluka nzambe mpo yo mpo ere moko osalaka confusion ere ya koluka nzambe na ere ya badistraction na oyeba kokabula yango te bien mais eza likambo eza na ntango nango. Esther, elle faisait partie des belles filles. Mais tant que comme qui tango sengalaki ba gêner ba prier pour na kuta na roi asalaki yango. Yango yo ozalaka na ba raison. Po yo leka mukremo na ba raison. Yo ozalaka na bolembu, po leke mukemo na bolembu. Okwa kuto kangamisu bo osambela ta 10 minutes te. Donc pour na yo 10 minutes ko sambela comme na ndoto. Mais on a pas sans ambassade là yo. Mais c'est pendant qu'il y a d'autres personnes qui se sacrifier, qui ne passent par là pour nous que nous n'ensemble. Tu les qui motivé au cas bien aimé c'est tant autre dans bien aimé et ça que nous n'ensemble. Puis bah on va nous kanzambe na solo, bah mon a kanzambe. Bien aimé. Tu yo qui témoigne la serre na biso. Nga mo sala nzambe na zaki wana. Tozo benga na ernos. Tozo sambela. Tozo partager. Tozo lendi saye. Tozo na kata lo samba balongi. Mais bien aimé Seigneur, quelque part yé mo kopé. Ayebe que fona sambela. Fona kota prière. Fona kota jeune, fona lukanzam, fona kena montagne, fona salaboy, fona senga bolimbisi. Yo ti lelo kangama mbala bato. Bien aimé okolemba te. Ti lelo mi bala bato kotika te. Ti lelo basa bato kotika te. Po apesa ko nini. Apesa kayo nini o ti lelo okoka kozwa décision te. Bon, ceux qui baninga bazo so ba décision. Yo zo kokozwa kaka te pona nini. Pourquoi okokozala kaka faible ti na niveau wana? Pourquoi okokozala kaka na blocage ti na niveau wana? On se battait quelque part fondement négatif, tu sais. Allez, bah, pasteur, allélo. Eh, n'a pas ça yo. N'aba pas mbola yo. N'aba, pas balongité. N'aba qui pas balongi sentiment exaté. N'aba là, ah, on se rose mon longité, mais du mal à yo kene la police. Pour te sembler la porte soit résultat. Bisous te semble la porte. Y'a on se au taliban, tu m'as ressemble à ti le résultat est belé. Tu m'as ressemble à la calamité de ma prière en ligne. Mais tu compter combien de témoignages? Combien de témoignages? Oh, nous avons salé la 4 lignes. Combien? Pour la ligne. Parce que tout le monde est là. Tout le monde est la vérité. Et le bilan de comment la ligne me la terre. Ah, pasteur, n'est-ce qu'il y a au Téinga, au Téinga, t'as les camisons, le bac, au Téinga, pour le rotier, comme de le rotier à Carabino. Ça veut dire que quand pasteur a boqué les athées, de le rotier à Carabino, tout est à réalité. Réalité, tout ça, on a motomité et tout sungama. Il y a un moment où qui est à gauche, à droite. Parce que la revente de Bobet Lenga li sona yo utoko lo la zemi si ko tamu to te awa nazo ko lo basuma ko lo la zemi te pour ça lo bien wawa yo ko bali pasteur alobi na ngai na lo balo polani ngana fanda ndako na yeko fanda a pona lo baka pona yo ça dit moi je parle selon ndenge ça pas me manga so ni mama na flo na makamba zemi ngo bateke lo ko to solo ngo makamba zemi lo basuma makamba zemi te so ngo bateke lo ko to solo ngo kimuyibi so na te awa so lo makamba wi donc so na te ara do kimuyibi te donc so na te ara lo makamba kindumba. Alors, on va passer ma terre qui t'a rassuré. Parce que dans la terre, la terre, si on parle, si on parle de Gindumba, si on parle de Gindumba, à un moment, il dit pasteur à boire Kelinga. Si on parle de pasteur à boire Kelinga, Libanga, pasteur à quoi Keba Moutouane. C'est dangereux. Ma thèse à répondre à Moutnios, même pour la pasteur Yemoko. Ma thèse à longité. C'est pourquoi je vais dire à une personne, mon long est solo. Tango za mapesi za pona omona nzambe. Tango za mapesi za pomona loboko na nzambe. Yango témoignage au bien mais sunga rabiso mingi. Chaque fois que pas la rabiso. Peut-être aller remercier particulièrement Bandeko Nyonso. Oyo bo contribuer qui toba qui to pas la certaine. Bon to 500 peut-être plus de $1,200 mais ben peut-être 800 quelque chose 900 combien na ebisuté. Et ben mais Seigneur, to pambola qui sert, to mona qui biso so na ligne, ndenge ni ba pesa ki bambongo, ba pamboli sert na biso, ba sungiye et ben mais Seigneur, les lo sert na sa reconnaissance, ayo ko ba merci pas ba longi Nyonso, oyo ba pesa ki bambongo, oyo ba contribuer qui vraiment ba longi za ba pambola bino. Nazomona toza race moko o toza bena particulier. Na landa na ba prière en ligne même ngamoko même yo moko zana olanda na ba prière en ligne mais makabo ça sala na ligne na prière oyo ezaka na ndenge na. Yango to pesa na merci pour nango. Mais to pesa biso ka bele mais zaka ebande. Po nzambo makambo ko sala kat na biso eza minene. Yango le to yaki pona to encourager mutu moko. Yo oyo kota ki prière. Est-ce que zo sambela?
to obandi komi bomaka nzala pamba yo oyo kotaki prière est-ce que ozo gêner tolobaki to gênaka na moi toliaka mwa olie mwa eloko moko ya léger mwa miliki mwa ti omeni mwa ti olie mwa eloko moko ya ndenge wana léger pozala mwa makasi na badeko bakebisala est-ce que yo osala ndenge wana kolia ya bien à partir à 18h nde olie quelque chose est-ce que osalaka ndenge wana yango bien mais Seigneur soko ozosalaka na ndenge wana te kota na kati ya prière soko rejoindre biso lelo kota na kati ya prière soko ozalaki mpe na biso nano bando prier mpe na te nano koti te eza nango trop tard te kotaka na kati ya prière tokende biso ensemble tokoclotire yango le 27 décembre yango bien mais ezala toujours liboso na nzambe mpe nzambe alola akotika yo te est-ce que molongi aza na ngai est-ce que molongi azolanda ngai yango nzambe alola pambola yo molongi bisika ozali na kombo na yesu masiya bien mais tokosambela epai na nzambe tokobondela epai na nzambe lelo nzambe apermete oyoka oyo batémoignage mosusu mpe ezali tokopesa oyo nzambe apermete oyoka lelo ezalaki oyo elobi tokoya mpo na ntina ete tobondela lisusu mpe semaine obeleme tokosambela lisusu epai na nzambe mpe nzambe alola kotika biso te balongo so bisika bozali tokobondela tosambela epai na nzambe Jésus Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Mon long histoire pour histoire prière. Attends qui verset moko awa ezalaki très important. Moto raté prière ou azalité. Problème nyonso za nango bien aimé solution ekozala. Ponzamba lola akosaka te. Dalobaki yo ozali kobela, oyoki même azalaki na tuberculose. Bien aimé tuberculose kaka na tango wana bien aimé asandi makila même tuberculose ekei. Toana ndeko moko to sambela kanya azalaki pe na ba malade ba jari wana. Awoti mikoleki ko sanza makila. Na ana photo moko awa ndeko moko awoti sanza makila. Toza nango. Tobaki ba témoignage ezali. Ndeko moko to sanza makila na sonno photo wana, tant aussi pas témoigner mikoezuya. Donc quelque part ils ont message à confirmation à guérison na ye. Oh et peut ça bien le pour na ye. Bien aimé, oh nous sommes bela na kombo na Yesu Masia. Yo ozo bela na kombo na Yesu. Prière au bien aimé aussi logo été. Yo ozo na problème ozo le na kombo na Yesu. Prière aussi logo été. 2 Chroniques chapitre 7 verset 14. 2 Chroniques 7 14. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, simili, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, ce qui peuple nangai, oyo abeli kombo nangai, balobi amikitisi. Et là, on a senga komi kitisa. Abondeli. Et là, on a senga zoa au sérieux ta oya prière. Alors, bi a cherché ma face, a louké le minanga. Tolobaki nzambe ba luka kaye. Nzambe abata maka. Amon sama ke pa oyo basani ni bazo lukaye. Tolobaki ko luka nzambe za lokola obungisa ki tonga na kata ndaku, luka tonga wana. Luka nzambe. Babi s'il se détourne de ses mauvaises voies, attention. Balobi so qui a se détourné la banzela na yama be. Ça dit soko zo sambela, yo moko muto yi banzela no zo tambwa nango. Soko zo konne ko sambela banzela mabe, continue ne wana, mais yeba ke résultat ko zwa e ko zanango zéro. Awa to machaka mote poto obondela mutu te. To yo ko lukane nzambe. Mais to lobi faut se détourner na banzela ya mabe. Alors boy, so qui a se lo lenge wana, je l'exaucerai des cieux. Ngai nzambe na koanole na likolo. Yango na biso déjà motu moko o azana motema ne ko luka nzambe na solo. Na biso déjà ke nzambe balonga ko exaucer yo. Est-ce que mon longa za na ngai? Na biso déjà motu moko o azana luka nzambe na solo. O ya koti prière na motema ne mobimba. Na komba na Yesu. Nzamba lola komona yo. Nzamba lola zo kata makambo na yo. Nzamba lola zo pesa yo bana na yo. Nzamba lola zo pesa sengo na yo. Nzamba lola zo pesa yo kimia na yo. Nzamba lola zo peso lo biko na yo. Peu importe maladie, peu importe problème. Oyo zanango. Nazo déclarer na kombo na Yesu. Nzamba lobi a ko exaucer. Yango na déclarer lelo. Lelo nga nazo déclarer kaka. Nazo sala kaka déclaration. Et tenez nazo sala déclaration. Na kombo na Yesu Masia. Ezo sala malolengo wana. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus.
Bible dit que je l'exaucerai des cieux. Je l'exaucerai des cieux. Les cieux, et habitants quand on va dans un kembo naïe. Tu vois qu'il y a une différence entre cieux et ciel. Alors cieux, et habitants trône dans Zambéza. Donc ça va quoi exaucer à partir du trône naïe. Yama molongi na komba na Yesu Masia. Si quand Zamba lola mona yo à partir du trône naïe. Na pambo yo bisiko zali. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Témoignage au Toyoki. Bible dit que longi Satana. Landa bien. Te longi Satana makila Yesu. Penazela ba témoignage. Tika te témoignage oyo. Et pesa yo victoire. Na komba na Yesu. Tamsu yo kansa kile lo osambela. Oba na kobenga na ba démon. Tamsu kansa kile lo sambela. Oba na suki makila Yesu. Mais bien ben yeba ngo ke témoignage. Ezali pe arme. Nango yoki yango. Et pesa yo pe victoire. Ba misala ba be kote ki na dak na yo. Tika te zaba lola a défendre yo. Est-ce que mon long de Zanangai na komba na Yesu yo azali connecté la prière si que te témoignage oyo ezala mopanga oyo yoko fongo na banzela ezala mopanga oyo yoko kwesa banguna na yo ezala mopanga oyo yoko pesa solution si que te témoignage oyo na batonos badeka pomo kobota o bola ndanga si que te na zanango lelo ba mabota e fongo ma Jesus rodo boko la bocha kasata yanda baba beya baraba chikela bosata yanda bebe Tikete ba bota e fongwama. Ba apa ba bota ki ba nécessité limité. Tikete ba bota e fongwama. Na komba na somasia. Oh, la zone de caresse est poussée par l'esprit. Et je suis en train de croire que ma kamazali ko fongwama. Yo un fina zali qui bloqué quelque part. Le zali ko fongwama à travers témoignage oyo na komba na somasia. Recevez au nom de Jésus. Recevez au nom de Jésus. Recevez au nom de Jésus. Jesus. Bien mes personnes me merci. Remercier Seigneur na wasali katnayo. Bana ko remercier pour la prière alléluia. Formule dans le bas qui est exaté. Quand il y a la mission formalité, que prière fait au bandaraboy, tout ce qui s'est raboué. L'homme l'a pas formule. C'est poussé par l'esprit. Que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Mais la prière est un domaine spirituel. Prière est un autre le bagaté. Et ça m'a camboisé spirituel. Et il faut marcher par la foi. Raison pour laquelle l'élo et que la formule. C'est comme ça que j'ai vu la main de Dieu, je vois la main de l'Éternel manifester. C'est comme ça que je vois la gloire de Dieu descendre. Raison pour laquelle en ce moment, bien aimé, on peut s'en dire merci. Il y a besoin de merci. Tu l'auras qui n'a pas qu'il a Yesu. Puis n'a pas témoignage. Il y a un ennemi qui témoignage aux hommes. Et même il y a longa. Et longa n'a qu'à prier à 50 jours. Et longa n'a qu'à prier à 50 jours. N'a pas croire qu'un zamba là. Yo comment ça qu'un bon quand ta fille n'engaille. N'a comme de ce massia. Il y a mon long innocent. Zamba pambolio. Mon long innocent. Zamba zanayo. Mon long innocent. Zamba ko défendre yo. Tika protection Zambé et dans la partage na yo. Au nom de Jésus, nous avons ainsi dit Amen, Amen, Amen. Tika dans la logi bénémé, Azara biso la commonesse Massia, acclamons Jésus, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, le lion de la tribu de Juda. Bénémé, il y a l'atmosphère du Saint-Esprit et je crois à ce témoignage. Je sais que Dieu a fait quelque chose dans ta vie. Pour leur faire comprendre que bénémé, prière est kamsus. Tant vous allez qu'on yo kapeza kamsus. Na dit que ma kambo yo qui bénémé est affecté yo et baxi en plus 4 na yo. Et motivé sur prière. C'est comme ça. Quand il y a un ressemble, il y a des temps où il faut comprendre. Oyoka baninga basala kini. Baninga baleka kinzelani. Ni ne sala mela kibango. Ni ne komela kibango. Ni ne tana liko samela komelanga. Et comme motiver yo. Pourquoi la prière? Il y a chaque jour. Et ça le lenge bon côté. Le lenge peut les opérer. Ça va permettre qu'il y ait le lenge eux. Ngala dit que ça va liga que ça la boue. Ngala sepe nango makas. Pas batenga mo ko lendi singa. Et permettre ngala telema lisusu. Na kota suma bodeli. Na ibi kebele mele ni sipeyo. O para hotelema. O compare que nzambe pas salaka. O compare que nzambe pas pesaka. Est-ce que molonga zananga? Est-ce que molonga zananga? Si kanzamba lola bele me apambo la biso, zamba lola azana biso, pe atambu sa biso na kombo na Yesu Kristo. O azali mo bateli pe mo sungi na biso. Nous avons ainsi prié. Amen. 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 Ba nyonso le kamala bele me ba butu na bele le kamala mu. Ki mena nzambe bele me ezana biso. Tozo konti ba prière na biso. Lobi tokoya ko chauffer. Tokoya ko chauffer lobi. Et Nzamba sur la partie il y a 23 heures juste. Tozo allez en ligne pour la tina ete ko bonde le pain nanza. La CP na moko alelo makasi. Na mo ndenge ndema memeli biso ngoto keka ndenge Saint-Esprit memeli biso. Et Saint-Esprit pas mboli biso ma papier na tsende makama koloba beleme Nzamba memeli ngo autrement. Faut mitika ka Saint-Esprit ma biso et na yebi ke Nzambe alendi simitema na biso noson pengai pe alendi singai. Nzamba lola pambo la biso beleme. Bande ko nyonso tokutani mokola lobi
à partir à 23h pour Nabiso Nyoso. J'espère Yangwana, Oazali Kamoko Songola Koloba, j'espère Obenga et Gozalamala Mingi, Penzambalola, Akopambola, yo, au nom de Jésus. Tobondeli. Seigneur, merci, Bandek Naso Suksi Nabiso. Natiki Boutono Maboko na yo, Batela Banda na yo, Bisika Bazali Makena, Yesu Christ Zinga Bango, protection nos Zambé Kotine Kokumé la 4 na Bango. Na combat d'Espacia. Na déclaré Seigneur, O Bazali journée, te confier journée Pepaï na yo. Batela Nzambe na bikamwa, afin que ma démarche nous que vous allez effectuer la journée, et tam sama nanguya na yo. Na combat d'Espacia. Ba O Ba encore tapé na rediffusion. Nzambe les canaux ko assister Bango. Koloto Pambole pour la Mokono Kitoko, aussi Komuni Samakat na biso. Kimia na yo Nzambe et accompagner biso. Kimia no Nzambe et accompagner Bana na yo au nom de Jésus-Christ. Toi qui es notre Seigneur et Sauveur, nous t'avons ainsi prié. Amen. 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 Zambalo la apambola biso, totika na kimia na Nzambe, mokola lobi tokutani au nom de Jésus. Bye bye. Daniel Matondo, vous s'abonnez à la télévision Daniel Matondo TV. Donc Daniel Matondo TV, vous s'abonnez massivement à la chaîne Wana parce que et pas de la fois comité c'est un frère qu'on se connaît bien, un frère qu'on a grandi ensemble, un frère Oyo Toza secteur Moko. Donc Babande Moussa Nzambe Liboso na biso et basunga biso pe na moi batoli poto ko koma otoko ko za lelo, c'est un ami mais c'est un grand frère na kati ya Musala na Nzambe. Daniel Matondo le missionnaire au Azwami na mboka ya États-Unis. On a bengio ndeko na ngai avec un cœur ouvert parce que là-bas vous trouverez que le nom de Jésus-Christ de Nazareth, vous trouverez que l'amour du Seigneur, vous trouverez que la gloire de notre seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, Yesu Masia ya Nazareth. On a yebi bisika to utina bango etant to na musana nzambe ko rejoindre bango et bisika wapi otozo kende kino lelo. Donc na bengi bino bana nzambe nyonso bolinga pasteur de la foi, bo s'abonner na Daniel Matondo TV et na page Facebook boko aussi ko s'abonner na Daniel Matondo officiel